ya nkondo ezali nanu na mok ya hôpital du cinquantenaire programme nanu esalemi te mpo bazali kozela organisation matérielle entre famille biologique, famille artistique na ministère na bango ya culture pour na koyeba ko harmoniser pe bayeba kopesa bonheur mérité et pa ya mutu oyo de son vivant abandaki komilité pour na bien-être ya ba artiste musicien kasi mikolo eleki papa mokonzi ekolo apesaki contribution na ye et pa ya ba musicien pour na organisation ya bobsek ya Chaka Congo. Enveloppe bimaki mbongo pe deja basimbaki bazwaki yango bake kotia na banke wo information tozwaki ezalaki ke esengelaki famille biologique bakutana na famille artistique baye bakosala programme mpo na bokundi ya Chaka Congo bongo ekweyaki bongo na maboko ya magai. Moi, ce que je peux dire, les artistes, ce sont mes papas. Il y a mes vrais papas et mes faux papas. Comme M. Marais, c'est mes vrais papas. Et ça, que papa fait qu'il ça même esprit. Comment papa Koufi, tu vas nous dire, parce qu'on a un bon à matin, on a un salaire, on a un salaire à bout. Et c'est bon, on a une position, mais on a charge. On a une leçon qui va bien, on va faire sa charge à bout. On a beaucoup de gens qui aiment. On a le stress, c'était déjà cours, déjà, on a une formation, papa a vu. La ministre de toujours traiter, mais tant que papa et moi, on dit que ce soit pas collaborateur. Tant qu'il y a ça parmi collaborateurs artistes en danger, partenaires artistes en danger. Il y a une donation. Donation est beau type polémique. Et comme on a fait trois longs, la mort à studio, ça c'est pas bon. Et ça y est, mon, la personne qui tombe à Bali, à moi, café, moi, maï. Oh, devant lui, ah, moi, je suis bien bon, parce que nous, mais il y a un Africain qui a repéré sa mode. Demain déjà, il y aura un point de presse. Oh, on a Marco, on a Pandisango, on a papa pour dire ce qui s'est passé. Et détailler aussi parce que papa pas qui pression, il y a un mois à péter. Bah, tu vas dire qu'il y a un peu de pression. Le roi a eu des mamans administratives, il y a les canards. Et tout, je moi, ma canissa, je vois qu'il y a bien un camarade qui est comme une assurance de l'ambibiloko. Biloko biloko ezala na mukona oye pa lamba ki biloko na ye siko biloko beto bolibo oye biloko ya muninga po oye pe ya moko nga moni olinga oye biloko muninga lambi ko ta songi non c'est pas ça c'est pas na ye pe ya ba journaliste na pe na groupe na ba musicien c'est-à-dire que pesa mi ko kango kansela ni la ka musu bolo ko kango kansela muninga c'est ça ya mona ba musicien ba amplifier ki amu et créer moi malentendu kasi finalement oyokani otie makambo na mesa tosololi esika ezalaki ya kobebisa tokobisi makambo nyonso mais compromis final ezali lobi nde compromis final nde bato bakoyeba eza lobi artiste Marbo. Ça va bien à chaque fois. Je suis votre fille, mais la minute, on a comme le collaborateur.
totika balobi basali moi baartiste bazoko avancer te mpo ani mpo balobi basali de petite polémique non na minute ekomi oyo ovali osali projet oki okotisi na ministère to okotisi na conseiller culturel ya chef de l'état na projet nango eza bolo babalamba na omitu si lelo nzoto ya nkondo ezali nanu na morgue ya hôpital du cinquantenaire programme nanu esalemi te mpo bazali kozela organisation matérielle entre famille biologique famille artistique na ministère na bango ya culture mpo na koyeba koharmonize mpe bayeba kopesa bahonneur mérité epai ya mutu oyo de son vivant abandaki komilite mpo na bien-être ya baartiste musicien. Kasi mikolo eleki tolakisaki bino ndenge papa mokonzi ekolo apesaki contribution na ye epai ya bamusicien mpo na organisation ya bobsek ya Chaka Congo. Enveloppe ebimaki mbongo mpe deja basimbaki bazwaki yango bake kotia na banke wo bainformation tozwaki ezalaki ke esengelaki famille biologique bakutana na famille artistique bayeba kosala programme mpo na bokundi ya Chaka Congo. Bongo ekweyaki bongo na maboko ya marai yende atiaki mbongo ngo na kati ya banke. Bongo evandi na banke nzoka nde ezalaki fenta mafuba. Quelques jours après, abengi famille, nana masolo to solola. Bayokani bakutana na 11h, moko bayoka sous téléphone sonné, 11h te, to chango 16h. Kokutana bakutani, bayokani ke masolo ezali confidentiel, pas de caméra, pas de mutu, ezala kaka marai na famille. Koko mabakomi lisolo nzoka nde ezalaki kotourne tout autour ya négociation ya 50 000. Azwaka maloba te azwi ayebisi famille tala amutankende kopo wana mbongo dimena maboko nanga veut dire bino bozwi 25 na pe na zwi 25 famille boya te au moins teke 25 eze bela tayo moko papa biso tokunda mututi na bato balanda biso tosomba boye tozongisa boye atayo moko boboyi 25 bon bozwa 30 000 nazwa 20 000 papa atayo moko 20 000 badiscuter na suka nango bazwaka compromis te bazwi compromis ke famille biologique ezwi $35 000 $15 000 etikali vie marai alobi ye pa juango akabola ba musicien batikalaka te batikali kokamwa selo bainformation tozwi après avoir kobenda 15 000 wana abendi famille mopanzi bandeko bokouvrenga koselanga décharge moko kasi bokoma bozwaki 50 000 kokamwa famille pe na sa pression wana basedaka te basede basali décharge mwana mai atamboli na 15 000 kokenda ke na 15 000 soki baartiste musicien babengi soki oza na chance madame Dayambiyo soki pe oza na libasho oyokaka telefone eleli dendenden yoka communication ya via adios mara azwi 15 000 famille mwana azwi 35 000 ya papa adios alemba depuis marai abenda 15 000 soki obengi na telefone oyamba nani mabe moko kaka soki obengi ndenge aza oyambanga mwasi moto akoma oyamba olobi azoyamba su te ndenge aza oyambanga mwasi moto akoma oyamba
Antuka mbongwa matanga ya Shaka Congo ekabwani lokola elamba Yezu kote ya famille 35 000 kote ya vie marai abendi 15 000 kokamwa kasi na minito yo vie marai place aza awabeta pena nzembo bebe Riko nakozwa yo wapi bebe Riko.